Bonjour, bonjour, bonjour. Na pesibi no mbote, mbote bisika na sobo zwami. Ezanga magita diloa, wabino magita diloa. Na pesibi no ba gros bisou bisika na sobo zwami. Ya solo to bandaki na debi année 2021. To koti na 2022. Na profite ko souhaiter bino ba merve, bisika na sobo zwami. Na mabota na bino, bisika na sobo zali. Merci na ba balandaki na ba émission na ngai nyonse 2021. Banda et Bandeli, qui nous to komi la souka. Donc, nzambe a pambola bino, baeba partaja ki, baeba partaja pe ki, ba partaja ki pete nzambe a bate la bino, ezali bolingo ya nzambe o senga tota wone, to sala ba video, to ozo mboma yele, yango wana benediksyon ya nzambe zala kata wone su likolo na bino. Ngayi wa bino magi tadulu wa bonane, bonane, bonane na fami tadulu wa mobimba. Bonne année na famille Kazi Mobimba. Bonne année na bakaka mosi nyoso libota na ngai nyoso. Bonne année na bay oba kolinga ka ngai mama Magi. Bonne année na bay ba kosala ka ba like na bay oba ko partager ka ba video na ngai. Bonne année lokwa malamu babete la roma boko. Bozali awa kati na motema ba mbote na bino nyoso bisika nyoso bozwami. Ti kanzambe abatela ka bino de gros bisous. Kozali na likia ete to kobanda 2022 pe na ba video ya sika pe mate ya sika makamisi kitoko ya sika. Merci beaucoup na bay oba kolinga ka ngai. Obo benga ki na 2021 mama Magi jo sije o mama Magi lamba boy. Ya solo na zali kozela bino sous na 2022. Donc e bo la sakata o nyoso ete tozali ensemble. To pesa na mayele. Donc tozali bana ya tata moko mama moko. Bonne année de gros bisous na bino nyoso. De gros bisous bisika nyoso bozwami. Donc c'est ça. Bonne année Frost Noise ya Frost Noise ya na ba jeune fille na ngai oba kolanda na tango nyoso. Nadanjela mama gito sepeli donga pe na sepela kama kasi. Bonne année, bonne année, bonne année. Bonne année Frost Noise ya le longo na nzambe to kolonga. Ezala ya année moko ya succès. Année ya bénédiction, année ya guérison, année oyo ya kimia nyonso. Bitumba te kimia ndele kimyonso sana boningo na moto nyonso. Bonne année dango wana nzambe abatela kabiso tango nyonso. Ce qui était mawatro, ce qui était tozana esika mosusu ya kokimela te pe ya kobomba melate. Yango wana mama Magi Tadulu a souhaité bino ba bonne année nde tozali kotambola. Mama Gia mona ki ete asa la bino video libanda. Pamba te video libande kozala kape kitoko makasi. Kitoko makasi. Yango wana to bengani, to monani, to monani de gros bisous. Kime anzambe eza ati na bino. Pena mabota na bino. De gros bisous. Bona.